Bonjour à tout le monde. Nzangam tu na bino Gilmas. Papa oyo ngai nazamu tu oyo nazaku na ko défendre toujours droit de la femme. Ba femme o baza délaissé, ba o baza baza ko pimela bango justice na kozala toujours wana. Ezaka kate pona nikimenga pona mwasi nyoso dans le monde. O azana problème penda surtout nga naza bazé na communauté congolaise, communauté africaine en général. Soki mutu azana problème na monique problème eza na kolobela yango ata soki ekozala 2 personnes batu bakotala na kolobela yango chaque jour ti 2 ata 4 personnes bayoki ekomi sonner d'alarme et puis na kosepela makambu oyo fali oti koloba na nini ya nati lokole na ebisa ki na koyana ngo ba episode sur episode lelo na ina basiste na nini na manque ya communication ya fali pupa manque ya communication ya pe ya connaissance na makambu oyo eza koleka na famille na ye makambu soki bolandi ba parti na nga naza lobela parti kaka oyo alobela ki pona Nicky Menga parce que nga naza mutu naza ko defendre basi na bandaki deja na Nicky Menga nazolanda ajustement nyoso ya fali esika nyoso azoloba akoleka na tala ba geste na ye faso akoloba naza ko analyser biloko wana fali bana na yo bakomi ba youtubeze lelo toza kosolola mwana na yo akomi youtubeze na page na akomi kokoma ba biloko ya etonema mwana akomi etone na ba langage za kobimisa na plateau mwana za stupéfait na ba comportement za kolakisa ba jisme za kosala na plateau ya télévision faso za koloba makambo ya mama na ye mwana wana za kotala quel message nini oza kotike la bana wana message nini otiki na mitu ya mwana na mitu ya bana wana bana mibale ya basi baza kolanda yo fali olobi ozonga kasimate otala ka liboso okosi kosa na yo na tilo kole warior na yo kosa ba oyo baza kusepela na ba parole nyoso sako medite biso to medita kama loba eroza koloba Dieu a dit to sala ka ba meditation ero lobi likambu to medite to yoki yo et puis to yoko mona ba fai to lobeli ba fai soki likambu abie eza to koloba ngana za na point kaka ya Nicky Menga yango naza kolobela yo lobi ozonga kasimate me oyeko o divorce na edok bosala separation na 2003 me mwana botami na 2005 yo separa ozonga kisimate yo lobi ozonga kasimate me ozonga kisima kobota ozonga kite bana wana baza koyoka yo soit disa ke ozam mutu ya mbongo ozola kisape ba montre ya or fali oza influencer oza ko influencer batu eza ba influence ya media mutu eza ko sala fu sombela mwana na yo blouson ya 1500 c'est bien sombela mwana na yo pantalon eza la t-shirt ya 1000 dollars c'est bien eza la nini ba sac à main c'est bien mais mukoloba yaya na yo yaya na yo ya mwasi aza koloba ke baza ko bengana mwasi bana na yo na ndaku bazola la libanda po futa ki mbonga ya loyete et 1000 dollars na ba na place ya kunako lala libanda nini l'équivalent okoko vekre biso te tsombela bana na yo place soki lelo Nicky Menga zate azana via bana wana te nani mutu akozala responsable ya bana wana bakoyinga oza sir Nick nana ketchup akozala akozwa charge ya bana wana oza sir bino bozana boza bato boza bozoleka na ba influence ya kolakisa boza na mbongo bino bato boza na ba avocat ero za ko kumisa ba avocat combien ba echouwa na monde oyo ba avocat ya grave toyebi na bata moko boezaki na master vie moko boengaki akoma president ya France soki stratos na bosani kombo na ye aye yo leke na ba avocat azalaki mutu ba kabine azo travailler place ya mbongo patron ya patron zo ngo koma president yo leki ba avocat na ye me echouwa ki pona nini likambo ya basi silisaki carrière ne mobimba ti lelo ayoka na kaisusu te ba arkeli yo leki arkeli na banini na ba avocat arkeli aza na prison lelo pona likambo ya basi DMX akufi lelo bakundiye sa feso ki 2 semaines bakundiye histoire ne pesili likamakambo ya basi kaka na ya bana oyo esili si bango communication na yo fali ezama be
tomata tokita système ya système communicatif na yo ba communicateur na yo baza penda mabe makasi likambo ya famille ebo maka carrière eloko oyo boza koloba vie privée ezala na ti lokole bino ba boza koloba vie privée bozo comprendre ma signification ya vie privée te que signifie vie privée pour na bino makambo eza na réseaux sociaux boza kobenga ngo vie privée eloko eza na réseaux sociaux boza kobenga ngo vie privée. Na monde ya lelo 21e siècle nani mutaza na vie privée ama atombola nanu musapi na tala ye soki ozana telephone oyo android telephone ona kokiko konini ko diriger kote kokota na telephone na yo yoza na nini o, Google oyo Google Picture ezokanga yo photo na kati ya telephone na yo oloboza ozana nini na vie privée nini na monde ya lelo nani mutaza na vie privée. Et puis boganga na kota na vie privée na yete eloko eza na réseaux sociaux za kobenga ngo vie privée eloko eza na réseaux sociaux oza kobenga ngo vie privée congolais et puis boza komi benga biso toza ba bantu za makambu ya kale za la kale susu te wana ere boza ko utiliser mo bantu wana eza pona ko konini ko zo avantage ya bantu misusu po bolo ba bantu eza la kate makambo ngana komi ni lotike kasi soki bolobi makambo ya bantu muta ba, donc mutu soki azana mbongo abanda ko détruire bantu na kozalanga ka satani lotike pona vivre na liberté na ngai na justice na nga communication ya fali pou peza alambo ezo sala te ezalaka te soki fali azaki muta communication de likambo eza lilo na ba réseaux sociaux te communication ezalaki échec. Plus jamais bino ba waro plus jamais boleka na télévision boloba communication ya faire ezama be entourage ya faire ezali boye atu wane ezalaki ba n'importe quoi ba lukuta ya pamba et nini kaka nini ese moko kaka teste moko esopi fali teste moko esopi fali eloko pe il faut fali ayeba a partir ya lelo. Soki atali makambo ne ndenge ezalaki lobi na lelo makambo ezo ko change na miziki ne ekomi kokende bato baza kolobela pe miziki na ye lisusu te botala ngo bie ma miziki ne pe eloko oyo ekoki koboma pe karriere ya fali lelo ata soki esalemi te bokende na down the road dans l'avenir bokotala makambo ya fali ekokita nango pe kaka ekokita mpenza arogasi boza komona na epa fali po fali ayebi systeme ya bakongole soki olobi omatisi mungongo olobi bato baza na tendance ya koyoka yo pe kongole ayebi koanalize makambo te eloko nyonso ayoki yango nde aza kosalela texte soki bomoni mpenza interview ya fali ezalaki eloko mpenza non événement eloko ya malongo ezalaki na kati te soki botali eloko alobi na niveau kutu eloko esali mpenza esilisa ye valeur munene mwasi na yo oyo aboteli yo bana mibale ero oza komi beta tolo partout naza na bana basi eza bana mama wana oza kodenigre ye na sur les réseaux sociaux oza kodenigre na ba plateau odenigre ye boye oza kopesa ye valeur te nga soki sisa ne teneka mwa selo mwa sisa ne teneka mwa nga ne niki menga ngai soki penza ya solo ke azana ba preuve ata ba texte moko ba texto nde na bimisi comme ça poyo omemi guerre na réseaux sociaux omemi guerre na makambo ya famille yo moko siko memi yango obandaki yango na ba lettre ya bavoka oyo komemi yango sika na chaîne nationale na ba chaîne ya ba télévision penza ya Congo lelo opanzi sango penza publiquement au dénigré na niveau ya télévision na télévision publique eza sous makambo ya privété kobosa na ekomi privété soki nazaki pena niki menga ngai nde na kolakisa oke okay, naza mwana mwasi na bota na ndoke okay, na bota mana mwana mwasi na tanga na bimama kile naza kobotela yo bana mwana mwasi wana asufrire pona yo me makambo za ko traiter oza ko sala ye na public ezo simba te ezo pesa sous elengité nazolo ba makambo naza komona a partir ya ba analyse na yo fali
tu te comportes très mal. A comportement ya boezalaka te, surtout ce cas tu as de grands affaires. Ozana bana déjà mikolo. Bana ya basi lisusu. Lobi bako bala, comportement nini bako zala nango, éducation nini bako zala bako kene nango, après ko banda ko dénigrer maman na bango boy. Nazo ko prendre te fali, o sopi boule makasi. Mwana mwasi oyo azoko akomi youtubez, azoko tanga biloko wana. Mwana wana azoko tanga biloko wana. Et puis azoko lobela yo, te po komi liboso ya tele ou la kisi montre, ko komi na téléphone lo ba makambu obike batuba koyoka yo meza ko bosana oza ko bosana blessure oyo oza ko kende ko tik oza ko tike la bana blessure oza ko tike la bana oza ko bosana yango oza ko bebi sabana ngana za ko loba eza bana na a fait des comptes eza bana na yo bebi so toza ko loba kaka poto lingi bana kame basi sa ta classe sa ko za la blesser. So na ba blessure ya boye bako zala na impossibilité ko sili sa ba université. Me ba makambo za ko sala. Oza ko zwa sika makambo bandai ko sala deja kala. Oza ko sfingi sa bana ya batu. Ba fami ya batu. Lele komi ko zonge la yo. E pi oza ko lo ba batu bako peye to utari. Je se ki je suis sir. O komi ko peye yango yo moko. O komi ko peye yango yo moko. Ta la faso esika ozo me ma fami na yo. Ta la faso me mi bana na yo. Bako zala divise kala mingi te. Okomona bako zala divise. Ezana mutu yako sufriri na makambo nyoso. Ezana mutu yako sufriri. Tota la kaka nae makambo zao kende. Fali obebi si karte. Obebi si karte. Oli yako zala papa yako sangisa. Oyeko divise. Oyeko divise. Bana bazako bengana bango nandaku. Soye mutu yako lobana. Nasuke liya wanaza. Tujuu dezem veshwe za koya. Nako kontine na makambo malembe malembe po. Il faut batuba comprendre loko nini fali alobaki po batuba zako sala nini bazako étudier e fa bazako sala étude profonde te ya maloba na ye ngana zako sala analyse sika profonde ba analyse réelle ba analyse intelligente na makambu na ye en tout cas on est dans le beau et à la prochaine bye.